Rumeur bana poto, vrai lisolo. Émission na biso oyo elingi nde vérité. Parce que rumeur na papa Koba na poto eza ya kobeba mabe. Donc babi cette fois-ci ba comédien babi baza na système ya kolia na koliana. Bozoliana, bozowela nini? Est-ce que papa Dadi Kitamba, président tapis rouge? Mobala sérieux. Mobala sérieux. Noko ezanga ezaka na vérité. Tondo ba règlement masolo wana eza solo te, eza faux. Omoni, na kobanda na début, théâtre elere bandi na poto, toyaki kaka na groupe salon. Biso toza baacteur oyo ya liboso oyo toyaki na mwa moto moko boye, esimbi mpe ti lelo bathéâtre ekomi boye. Je crois Koba so bazotonga Koba bongo, réseau eza kaka moko. Koba baza bato bakopekaka mingi na lisala, bazokokende mingi baba Congo, bakisantu, bango bayebanaki atuka bien, bakokopere kitoko. Esalaki ke elere lisala azwi choc na lokolo wana, Koba akende rendre visite. Ntango Koba ake rendre visite, bon, biso nyonso bacomédien, voilà mpo bazotongela Nkoba. Biso nyonso bacomédien toyebi ke Nkoba akabaka te, mais Koba na likambo amonaki moninga souffrance oyo esala, do ndenge mpasi oyo akutaki ezali mpa moninga, azalaki na mwa quelque chose, azalaki na mwa 20 dollars. Abi bon, bochange 10 dollars, moninga na nga tika na mwa 10, ye mpe akende na mwa 10. Azwaki susi wana ya kibomoto, malgré akabaka te, mais souci quand même ya moninga esalaki ya bino nakabela moninga na ngai lemso ekoyede na mwa bamai ya pio, makambo mike mike. Ntango apesaki ye, 30 minutes après la mort ya lisala, ko baza na rien à voir na liwa ya lisala. Akende kokandi kaka visite. Siko malere, ah, ko bakabaka te, ndenge nini akabi? Voilà eloko ecompliqué Koba yango wana. Ocomprendre, ndeko na ngai, ko baza na problème moko na ye te. Go. Bana poto, ko baza na rien à voir na liwa ya ndeko na biso lisala. Eza kaka maladie nde balobaka mbasu, nde tolobaka mbasu, makambo ebele ebele quoi, po te bandaki na lokolo ematie mati. Ko bale ayo rendre visite, atikeli ye mwa 10 dollars. Comme bamasi ayeki, ko bakabaka difficilement. Ah, yango moni ezocréer baproblème o Koba asali boye. Non, Koba aza na aucun problème na liwa ya lisala. Et puis lisala ti ndenge akufi, ezaka liwa moko nde baka brusque, ozo comprendre. Tozalaki na match dimanche ya bacomédien. Dimanche, 3 jours après, mwana esobe akufi. Samedi tokunde mwana esobe, dimanche, mercredi ye lisala akufi. Donc y a aucun problème. Bacomédien bazoboma, tokoboma na mpo ani toza na eloko. Soki bato ya poto botindi te, biso toza na mpo ya kozwa. Bakosa bino te, kisi eza te, eza kaka liwa normal. Nde mosumu Nzambe abi bon, ngonga na ye ekoki, eza nango kaka ya nango normal. Donc bozwa yango na ndenge mabe te. Bon, peut-être po Koba nani, mpo lisala ayebanaki bato, chaque jour bato bazokufa na bango, bato bazokufa na bango. Mwa mpe na famille wana biso bakufeli na biso bato 3 4. Nauti tournage moko dernièrement na basalongo kuna, mwana mwasi moko akufi, bayebisi ndeko nde ndeko epe akufi, mais elobami te. Pourquoi? Parce que peut-être baza koni te. Soki ezalaki bato oyo bayaki bayebana, ah, moto elingi kopela, comprendre. Donc y a aucun problème. Sikoyo oyebisi Didier Masuki nini, mokonzi ya vie du public, mopanzi sango na bana Suisse, na kati ya Suisse? Didier Masudi. Masuki. Ye azali motu na biso mpena oyo azosala mpo bato mpe badécouvrir biso. Neti nga nti soki tomi la Ligue des champions, batongaka nga trop. Garçon wana, eh, batilisaka mpena koma bula. Donc un type sérieux, logique. Le mosusu obeta lisolo na nga boye, ozobebisela nga le mosusu réputation moko boye, motu moko le mosusu no na ede dadi le mosusu na mwa likambo boye. Ah, oyo aza aventurier neti masa moko na kobeta lisolo, masa moko anga na balondres boye, pire mutu na ngai, pire mpena mutu na ngai, pire mutu na ngai, ozo comprendre, pire mutu na ngai nani, masa na ngai azalaka na flat awa, Chims Kabengele, ayebi masolo, ayebi masolo. Masa awuti mikili, aye na osala kutu na histoire. Masa awuti mikili, aye, tosololi bien. À partir mikili tokopera bien. Masa elere ayele bakina, bakrelanga baproblème ebele. Lere azozonga mpe na bamikili kuna, aobeta masolo le mosusu bien te na kombo na nga. Aobeta mpena lisolo le mosusu: "Dadi alia ngai, dadi alia ngai 15 000 dollars, dadi alia ngai 17 000 dollars." Or ele bokovérifier, eza bongo te. Donc soki aobeta masolo wana, bato na nga mpe bazozala. Ozomona masi oyo Fally ayembi mikolo oyo nani, Eh, Trésor Kukasi, ozo comprendre, bato baobetela bacanada, tookopere kitoko. Lere yo obeta masolo ya bongo, ozobebisa valeur ya motu na yo. Ntango ozobebisa valeur ya motu, lelo ye ngai na kozongisa biso na bato ya poto. Biso tozalaka kaka na faute. Moto ya poto, ata asali yo mabe, fo kumise kaka, fo kotela ye kaka, parce que soki olobi mabe na ye